President Felix Tshisekedi Tshilombo na mokambi ya ndako ya mosala mwa ye ya kala Vital Kamerhe bakutanaki lobi na cite ya Union africaine na Kinshasa nsima ya mibu mibale ya bokabwani na bango mpo na bosambisami ya Kamerhe. Bokolongono ya Jose Eduardo dos Santos, mokonzi ya kala ya Angola, bozali kopesa mpasi na motema, elobi mokonzi ya ekolo ya sika eye Joao Lourenço. Joao Lourenço akendaki kotala Eduardo dos Santos na lopitalo na Barcelona, esika mokonzi azali kozwa lisalisi. Kaka na Angola, bosambisami ya basoda 49 ya bayi bokengi baye bafundama mpo na bamilio 52 ya dola ya kanyaka, moyibi mpe mbeba na bokonzi bobandaki lobi na Luanda. Awa na Etats-Unis, mokonzi ya kala Donald Trump ayebaki ete boko na balandi baye bazalaki na minduki ntango asengaki bango batambola na Capitol Hill le 6 janvier 2021.